liloba ya nzambe bomo ya seko ya bakoko ekotika na seko oboyi bakoko fimbu ya kekele oswani na kongo nzala na libumu bongolo meso mwene na kombo ya nzakumba pona mokili mobimba solo se solo lelo ezali mokolo mwa minei mokolo mwa minei toye kosala programme na biso pona ndeko na biso ya mobali asilaki kokufa photo na ye ya ngoyo maître na biso ya karate ye wana asilaki kokufa kokufa yango wana biso toye pona kosala losambo ya protection des morts na yango tokolobani yambo to banda topesaka na lokumu epai ya bakoko na biso liloba nzambe bomo ya seko ya bakoko ekotikala seko oboye bakoko fimbu akekele oswani na kongo nzala na libumubongolo meso mwene na kombo ya nzakumba mpona mokili mobimba solo se solo bomo mesano ndenge tozali kokabola mawa elongo na libota ya ndeko na biso ya ndeko na biso oyo asilaki kotika biso na kombo ya Ngoma Lubanzu Ngoma Lubanzu Ngoma Lubanzu wow kombo kitoko koko Ngoma Lubanzu bomo mesano na lolenge bakoko na biso batikela biso oyo tokoki kosala mpona soki bandeko ba biso basili kotika biso kasi tozali na bango na kati na bomoi bwa seko totondo bakoko na biso totondi bakoko na biso lisusu totondi biso moko bilenge ya koto ibale tozali kokoba yenda bisika bakoko ba biso basukelaki pe na kolandisama ya oyo nyonso bakoko na biso bazali kopesa biso po ete tosala kontinite ya oyo bango batikelaki biso bomo mesano totondi mvulusi na biso kimbangu ja ntunguna kialwenga mobikisi ya baindo pe ya mokili mobimba totondi nzapa nzem akonga mongali mungu baba muzinda nyamuzinda mulungu nzem nzambe ya bakoko na biso solo se solo awa toye kolobela liwa liwa ezali mobembo ezali mobembo ya bisanga ya milimo elingi koloba ete nzoto oyo ya libanda ekobeba epoli pe ekomi putulu moko oyo ekeseni na mabele babengi yango matière première dominante matière première dominante parce que tozali na ba continuité ba matière na biso ya liwa awa tozali kopesa kaka ba extrait nango kasi biso tokolobela lisusu banzoto boni mutu azalaka nango na nzoto na ye tokolobela corps causal corps ésotérique corps physique corps électrique corps sublime et corps antécédent na yango tokolobela lisusu ni tokoloba ete mutu soki alingi akufa
atikaka maloba ya suka tobengi yango la monition pambate akozala active na ba rayon ya bilembo ya likolo mpe na se ekope nde ekopesa ye sensation ya départ pe akokoma koloba ba maloba ya suka pamba te lumière des étoiles ekopesa éclairage ya réalité kasi na kati ya mokili tozali na ba esprit oyo elataka ba nzoto ya batu pe ebimaka pona kopesa biso botutu pe koyiba bangenge na biso pona ba bakabela baye oyo ba koperaka na bango bandeko tokeba solo wana ezali ba nini na biso kasi tozali na ngonga mwa mingi te na yango tozali kokabola mawa elongo na libota oyo ya ndeko na biso ngoma lubanzu tozali kokabola mawa elongo na libota ya ngoma lubanzu pamba te biso ba bantu tokufaka te kasi tokendaka kosala continuité ya musala po ete kosungaka ba oyo batikali na mosuni na yango atako bazali kosalela biso biloko ya ndenge na ndenge ba poison koboma biso tokufaka te tokozongaka pe tokozala bobele yango tozali kosala continuité pe tozali kokengela ba oyo bazali kotika biso po te toyebaki te liboso bayibi biso bato ebele ngonga ekoki bakoko balobi misonga tozali kokengela ba oyo ya biso bazali kotika biso topesi tozali kokabola sango ya mawa elongo na libota ya ndeko na biso pe tozali koloba ete bakoko na biso ya nguya bayamba ye na kimia nyonso po ete akende kosala continuité ya mosala na ye na mboka ya na esanga ya milimo elongo na bakoko oyo babanda libota na ye bakoko ya makanda bakoko ya baclan bakoko ya makuku matatu ba oyo bazalaki na bolingo ya kosala mabota lelo oyo na mokili tokoma na mito epesa basansi mosusu bato bakoma kolobela repose en paix tozali kopekisa kasi ba matoi mangongi bazali koyoka te bazali kokontinue ko repose bato en paix kasi tozali koloba ete toreposaka en paix te tokendaka kosala continuité ya misala kokende kokutana na bakoko baya biso oyo babanda mabota na biso oyo bazalaki na bolingo ya kosala makanda kosala baclan kosala bamabota tokendaka nde bango nde basimba basinga ya mitolu na biso na yango toye kosalela ndeko na biso losambo ya protection des morts yango topesi mwa ba extra wana mwa moke tokoloba nini lisusu tokoloba ete banda bato babanda kokufa nanu tomona te mutu moko soki totuni bandeko na biso ndeko na bino ayaki kopesa bino ndoto bakobanga paske biso ndenge tozali kolandela kosala balosambo oyo po ete tozelaka bandoto ya bandeko na biso paske soki ndeko na akufaki aye kopesa yo ndoto te cela veut dire badetourne ye paske tozali na bato oyo basala baza mpe na bamasanga na bango oyo basalaka badetournema ya koyiba bato oyo bazali kokufa yango biso totelemi mpona kosala baprotection lelo oyo bato nyonso oyo bazali kokufa bazali kodevie bango
bazali ko devier bango bande ko na biso ya ba ba oba ya ka biso ba église catholique nyonso soko tuni bango kuna ba chaou ba twalani sutu ba kenda wapi ba ko ba place ba kenda te ba ebite. Donc tripotage o ya théologie européen o e ko bebisa mabota na biso ba bantu o e ko lukrepso ba makambu na ba mabota na biso lelo oyo ba mindele ba tie ba kroya ndenge na ndenge ba kroya ndenge na ndenge ba kroana ezali pona déviation ba kei na ngomba ya mangongenge ba kei ko tele ministre na biso ba kroa kuna po ete ba kroana ezali ko sala déviation ya bato o bazali ko kufa ba sala ngo na ba mboka nyonso kasi biso sikoyo ndeko na biso awa tozali biso tokendaka na Pemba Kalunga. Lea biso tokufaka tokendaka na Lola te. Tokendaka na Pemba Kalunga. Cela veut dire ba clan nyonso to ezali na Afrika na minoko na bango bazali neti na ba Kongo balobaka Pemba Kalunga na minoko nyonso to ezali na kombo na yango. Ezali na kombo na yango. Parce que sikoyo ndenge zali wana batu nyonso bazali kokufa batu nyonso bazali kokufa milimo na bango lokola batu wana batia bakwa na ngomba ya mangengenge wana mpona kocentralize batu nyonso o bazali kokufa bazali ko centraliser batu nyonso milimo nyonso o wana ezo okufa pona ko memango na église catholique munene ezalaka na kisantu kuna église catholique wana munene e komema milimo wana nyonso e centraliser bango e memi bango na église catholique ezana na kisantu église catholique wana ezana na kisantu nde e kozwa siko milimo wana etini bango nyonso na Rome. Et tini bango yo sona Rome. Le rotina bango na Rome wana po na siko ba ke ndoko salisa ba ndeko na biso misalai ba travaux forcés. Ba travaux forcés. Hein, bozo ko mona ba ndeko. Yango moni esengela biso ko kengela malamu. Ko kengela malamu ba milimo nyo so wana eza centralisé. Tozali ko loba muta zali ko yoka te. Nanyo aso benga nga zo deranchaka nga. Donc, makambo oyo, toko explique ango le long ya livre na ya buku na tatoyo. Toko explique ango le long ya livre na biso ya liwa. Poto zayina buku mounene o eteli makambo bobele ya liwa. Donc, o tozo pesa kaka ba extrait ya koye ba nini ko sala ba ndeko. Biso ba oto zali ko tikala na bomo oto di kam ni nango so dira njenga bo ah nzambe. Ok to zali ko koba ezande ko mo zali ko benga benga wana ya ona na yambaki pona ipi sa tika o dira njenga na zali ki amuta benga kite bolimbi si bande ko nangai. Bakoko na biso ba tikala biso definition ya mort ya liwa bakoko balobaki nini bakoko na biso balobaki ete les morts ne sont pas morts wana eza definition oyo bakoko batikela biso mpona nini mindele bazwi bakambo na biso kaka bazobalusa kaka na minoko na bango eza ya biso les morts ne sont pas morts bakoko balobaki bato bakufaka te yango ndenge tozali koexplike bino boye parceke tozali na livre ya liwa parceke livre ezali munene kasi tozali kokende étape par étape. Donc les morts ne sont pas morts. Soki ba yibso les morts ne sont pas morts, cela veut dire au salani. Okengela ndeko na ata kufi o landela. Hein? Muto kufi ndeko na kufi. O landela te. Abela ki to asala ki nini ndeke nini na kufi. Kaka repose en paix. Repose en paix. A reposer en paix que na a reposer na wapi. Ba yibso ki o eza place et puis ndeko to zoko lo ba wana maka ba place nyo so to wana ba to bazo kufa bazo kende bo kazi ba kenda wapi hein eza kaka wana mokili ezali kaka awa na mokili
Yo bo mona o eh na kuta na mutu msusu lokola ndekuranga kufaki ah yo kanso kena ko bwaka ye moya yako moya mbala msusu ko lela uzana pasu ko ko bela moya yako ko ko sunga yo asalisa yo ezate po yo sundola ye hmm? O bwaka ye kuna reposa pe o bamba ye kapaka tena kuluze kuluze o ye bies pose la troye la bino ba explication ba kwa toko ye la bino ba explication ba kwa o zele o bambele kuruzia ko retourner tia wakende kaka soki na wapi okende hmm? Bandeko tokeba na oto zali ko sala bandeko na biso ndeko na zalaki na yo ozalaki na ye malamu akufi oke ko bwaka ye na likambu nini o rolandela ete o sele continuité te net biso siko awa na soko salela mbuta na ngai. Prière de protection après 28 jours. Nasima 28 jours wana ba koko o ba sala makanda na ye ma bota na ye clan na ye ba o ba zengina bolingo ya ko sala li bota wana ba koko wana ba simba ba singa ya mitolu na ba singa ya mitolu wana bango ba simba l'air akoko ki sa 28 jours. Na ye, na ko sale la ye li susu, lo sambo ya kanalizasyon pora zo landela. Na ye ba. Na kanalize ye. Ba koko na ye siko yo na 28e jour wana ba ko bwaka. Mtolu na ye wana, singa mtolu. Po ato bota mina wapi ba koko no ba koya ba zoka singa mtolu wana. Sika wana leri oroko kisa 28 jour. Po azali neka wana kei plasite. Muto ndeko na wakufi yo zo kanta kei. Aza wana zo tala kaka yo. Azo tala kaka yo. Ti 28 jours eko koka. Na 28 jours wana soki 28 jours eko ki. Ba koko na ye bako zwa singa mtolu na ye wana. O bango ba simba. Bako buaka yon ba benga ango. Ba benga ango. Sentir d'attachement. Bako buaka pwa e yako kanganzo tola ye mba pwa. Ba benda ya kende kusala kontinite na ye. Soki ba yibi ete. Po na nzela wana zo kende. Mokola li boso o ya kufi. Aza wana zo kulandila. Ti ba kende kukunda ye. Ye moka zo kuzwa ba informasyon. Nini bozo kulu ba pona ye. Ti ngonga na ele okoka. Ka 28 jours wana. Ava kuma na 28 jours. Tozali na 14 barriere. Koto 14 barriere. Koto 14 barrières. 14 barrières, ya bat o bazo lengi la pona ba yiba ye. Na 14 barrières, o ya ba koko ba biso, o bazo yape pona ba zwaye. Bozo kumona. Yango wana soki o tiki kaka ndeko na o bongo soko landela te, ba yibi ye. E pa ya 14 barrières, bino moko bota la 14 barrières, ce n'est pas de la blague. Ba ko yiba ye wana, ndeke tozolo ba awa, ba tini ba wana eglize munene ya kisantu kuna, po kuna ba kanalize bango, ba zi, ba zana kontrola, ba zo centralize bango, ti ba kotinda bango na Rome. Pona ba yako sala misala, travail forcé. Me ba oye ba koko ba biso ba kozwa, na 14 wana, ba eskrapepe ba zalake, oye ba koko ba yako penda par force penda ba zi. Beskarpe pe bazalaka, bango na ba kei ko sala kontinite, yango monto tunaka, olota ki, ndeko banda kufo zolota, e sengeli na bandeko ba kufi, ba pesa biso bandoto, e lingo lakse bazo lakse biso directive, ke na kenda ki bien na komi, e bandeko. Na yango to kengela bandeko ba biso, na balo sambo ya nguya nyoso, o ba koko ba biso, ba siliko pesa biso balo sambo ya nguya, yoko vanda te kaka bongo. Donke, nga indenge na telemi boye, pona kuna, bazaliko kende kukunda. Bako kunda ye lelo, yango ngape, na lobi, atana zo yoka biente, na telema. Paso kina sayeli mudulo sambo te, na yoka, antuka na mona alokuwa, na zo mona ye, azo koloba, pona nino, tiki nga, pona, don, yango moni, nazalaka, atana za biente, funa telema. Na sala lo sambo ya protection de mort po na ndeko na nga o na linga ki mingi. Donc,
biso toye kolongola mutu mwindu tope ndeko na biso moindo na detournement ya kombo ya paradis ezala kate na paradis okuno kenoko kuta nani po ete bango ba anji bacha mindele na mindele siko yoko kena paradis okokuta nani kuna ndeko nanga sosola po bango na bible dira ya eglise katolike yeli biso ba te ya biso tu eteli biso kaka nzambe mundele e makamnyo sotu siko yo moyindo okokende na wapi pola nino zoko micha na mutuna ona okena paradis paradis okero sa nina paradis parce que paradis on peza na wapi parce que biso to lobi ba siège nyoso wana ezali kaka wana mokili na mokili okara yo zalio ba siège wana nyoso ezali awa e bandeko ezali awa boso sola yo okena paradis kuna okekuta be ba anja ngo wana mindele mdele. Bino kazi o bazo saila bino na mokile. Eza msusu leo okufa. Loko na toza kote ya bino. Ba koko ya bino. Yoko moindo. Mondela bota ka moindo. Osyo mona mondela bota moindo. Bandigo. Boni konfizyo a boy. Boni mitue pesi ba sansi msusu boy. Osyo mona mondele a bota moindo. Bono pesi ba koko na omo Kongo. Mondela bota ka moindo. Siko yoko kena paradis kwa kena kusana nini. O kena kukuta nani kuna na paradis. Bandeko boso sola. Boso sola. Kaka iselemeni ayena hii kaka ko. Tea mwa ndambu. Pona asale la ndeko na ye. Losambo ya protection. Siko yo. Soki tolo bitolo ba nisusu ete. Lisanga ya bato wana tolobaka lisanga ya bato amabe wana bayaki na bamboka na biso kwa yako kata bakoko na biso maboko siko lere bango balobaka na biso to sambela rapo to sala kamasumu solo bandiko botuna kate po ete masumu nino ya mikolo o biso tozali ko sala oyo eleki masumu oyo ya bakoko ba bango oyo bayaka ko kata kotumba balobela ngote makambo ya colonisation bali nkolobela te bango batelemi kaka biso to sambela ka pote to zaliko sala masumu pona toke na paradis e bongi na biso ko sambela ka biso ava biso to sambela ka pona toke na paradis bande ko li soupu ni no yo sala ka o eleki ya ba colonisateur o eleki ya ba o memi bazali ko bwaka bande ko na bino na mayi ba o bazali ko nyokola bande ko na bino tozo ko mona mukin mo bandenge bazali ko sala solo bande ko lisum o ya yo sala ka o yo kangami na ko sambela o boyi ba koko na yo pona oke na paradis paradis mo poye bite za ka wapi lito ba o bazali ko loba na bino bo sambela ka basali bino ba buku wana ba li ko loba o ba koko na ba mo basala te siko soki biso to sala ka masumu biso to kende na paradis te to poto sala ka masumu bongo masumu o ba koko ba bango ba sala bango ba kenda wapi ba koko ba bango ba kenda wapi ba o ba teka ki batu ba komisa ki batu ba marchandise ya koteka bango wana bakoma ba patron ya mokili bango wana bakoma ba milliardaire bango wana batongi ba immeuble batongi biloko o bino bosa ko lula na mbongo batekaki bakoko ba bino na mbongo bayiba biloko bakoko ba bino na mbongo yo bakataki bakoko na bino maboko bango la lelo bozo tala bango bazo sala mosolo bato tonga banini boy batongi biloko boy koto na mboka boy tika to kimambamu engara kenda ka Dubai engara kenda ka boy engara kenda ka Chine engara kenda ka boy Banani ba teka ba koko po bakoma na mbongo. Banani ba teka ba koko ya nguya po bakoma na mbongo. Ba koko wana ezabe yote. Ezabe yo bantu. Obosani. Ndenge ba teka ki bango. Ndenge pe bazo continue ko teka lilo. Bana oyo bazo ko yiba. Parsi pala. Eza nini sini nini wana. Kaka ko yiba te. Kaka ko kene ko teka te. Bandeko. Sosola. Le bien mal à qui au bango balobelaka. Au bate ba terme. Au bazo ko traumatisa ka biso. Au soi bo sali masumu bo kene li felo.
Le bien mal à qui? Péché obso dans au sala. Et koka ina ba owana, o ba koko ba ba sala. Na génération oyo. Ba o so ma be obso dans au sala kawana, ezali fo. Donc ezali ba ma be o dans au sala wana, ezali ba ma be moko forcé ba zo tinda yo sala yango. Poso ki ba ira mboka na yo, ba lingi yo o don do na bo mengo ya yo te. O ro sala nini? Ba mabe o batu bazo sala wana na Congo wana bana bakomi bakulu na boy na boy. Eza ba mabe moko force ba bimisi bango na mabota. Boke no koma bakulu na boke no sala boye. Ba mabe force bande ko na ngai. To kengela bande ko na so bazo kufa. Po to bloquer. To bloquer nzela wana o bazo kene wana ona ibisi bino eza kana kisanto. E bande ko na nga. Kaka wana na Congo na biso bo ba kona ba tiena ba mangengenge wana ezo centraliser ezo zwa ezo tinda anzambe vraiment tozo kozela oya kosala lèvement l'air bango bazo ya ko beta so masolo ke o mutu na bango moko ya kosala lèvement parce que so mutu kosala lèvement bande ko bino bozo zwa onde nini boko ko yeba ba église nga et na ko kene na na lèvement o kero na lèvement que ce sont des crimes contre l'humanité crime contre l'humanité au Bolukaka. Si enlèvement wana au bosso kokum sa na Bible e bandeko. Yo vandi otika bana na yo. Bana nona ba kolite, baya ko sala yo enlèvement bandeko to sosola. To sosola. Si ko elongi na ye, muto a ko sala bino enlèvement bo ebe elongi na ye. Muto a ko sala bino enlèvement elongi na ye bo yebi yango bandeko. Pour la monnaie, on a une église catholique qui a été en marche. À l'époque, on a une marche. On a une photo de la Bible. On a une photo de la Bible. Eh bandeko. Pour la nini to komi boy. Pour la nini mitu ezonga. Eza pasi na mawa. Mutu ya komi mabatu na lola. Ake no kosala batu enlèvement ami mabatu na lola. A angana tei bino na zoko lobanye nga inkaka. Isele meni mama koko nzinga. Na lobiete ba liye wana nyoso. O bazoko lobela bino ezala kana ngo. Teo kasi ba lie o biso tozali ko tea bino o ba koko ba biso ba ezali ko pesa biso eza kaka awa na mokili parce que ba koko na biso ba onde ba kolo mokili ba yebi ba place nini ba lie wana ezali yango ba lobi bana na bango ba bungi mingi tika ba pesa to tea bino pona to zonga biso banso na realite na bosolo bwa nzambe. Planète bleue esquisse. Planète bleue ezali. Planète bleue ezali. Kaka oyo ba Congo ba lobi Pemba Kalunga. Pemba Kalunga wana ezana minoko nyoso ya mokili mobimba kombo wana Pemba Kalunga. Planète bleue. Si ko ba o oh, nyoso bazo kufa soko tuni ne ba pasteur bande ko na pasteur ba kufa ki solo bo ebi place ba kindaki ngo ba sango ba echau ba wono nyoso tu ba kufa ki ba déclarer ba ngo na te ba saint mais kuna bazo benga ka batu ba saint ba o ya biso ba salela ki bango tango molai to se la pe mo sengo papa mo sengo pe a watu ko mona pe kuna ba ko déclarer pe ata sainte ba bosa na ba lobela ka pe ata yete ba solo bande ko. Mais bino bana Congo bokanga mikaka na église catholique leur bomoni mosengo asala ki pena mosala ba déclarer sainte kasi bokangi ba église catholique nyo sote parce que wana za démagogie eza détournement ezali utilisation ya ko utiliser bato eza pasi na mawa donc a biso te yoko lobela 14 barrières ya batu ya mabe. 14 barrières ya pakoko ba biso. Sika awa,
tokoloba nini moto lera kufaka azana ye na lie moko ezali lokola naître avandi na ye wana azako zela soki asilisi ba barrière na ye wana nyoso lokola bakokunda ye lelo bakundi lelo ti akuvanda wana na tombo ti nzuto na ye kopola ma belé wana et puis va kundie wana nzoto na ye kopola molimo ekena ngo nzoto molimo soko ko sala continuité na ba komba nzoto epoli nzoto soko epoli ezali ba yango bazoko tumbaka bandeko na bino awa bazoko tumbaka si mabele wana bazoko nzoto wana bazoko zwaka ngo po eza mabele te eza matière première dominante nzoto na yo oyo nzoto yo ozo komona sikonde kona biso ndenga uti kokufa wana akei na ena nuplasite akei na ena monde morote sikoyo akokota na tinel na tinel wana ya molili ler ya kokota po misu na eza ya kokangama akorule na tinel wana po akende na siège oto bengi terrain naître eza siège ya détente avant okende na deuxième étape ya monde spirituel et spirituel définitif po mutso akufi biso atozo lela ye kuna azo roule na tourbillon azo roule na tourbillon ya molili li douso moulayi ayebite miso okanga azo roule ti ako kena te ako tombe na terrain neutre ale ba rayon na ya moyi nde sikoyo ekoya kotetuka kotetola misu na ye na terrain neutre wana azo zela ti ba rayon ya moyi 500,000 ampères ekoya kotetola misu na ye e omona misu efongwami nde ayoka koyeba nazali awa nde asekwi wana tobengi sikoyo kosekwa mpo misu efongwami amoni peut-être akomi na terrain naître oyo eza différent na kote oyo awuti place wana akovanda na terrain naître akozela mpo azela rotation sikoyo ya sanza pendant 28 jours eza na bechelle nango makambo nyonso ekoleka kuna eza na bechelle après 28 jours na 28e jour nde akodéplace mpo ake na monde spirituel définitif yango ndeko na biso wana lokola akufaki lelo ndele mokolo akufaki wana nga nazokonte awa nazokonte banda mokolo akufaki mpo efuna bapesaki batindelenga tous les programmes nazokonte mokolo akufaki kino mokolo mwa lelo bazokunda nasaleli ye losambo ya protection ti ozomona betape moto azokende azokozela moi nano etetole miso ayo abandi na terrain naître sikoyo azeli ti sanze ye epesi ba éclairage ye wana sikoyo miso efongwami après ye wana akomi kozela 28 jours wana na terrain naître mpo asa continuité na ye lisusu mpona kokende na monde spirituel définitive kota akokende kosala continuité na ye ya misala na ye bandeko liwa ezali na ba étape ba échelle na yango wana lola eza te lifelo eza te yo salaka kaka makambo mabe awa na mokili yango se kaka bato bazosala makambo mabe na mokili parce que na monde oyo ya badiabulu baza na ba incarnation na ba réincarnation ba monde mpe po tolobi monde ya diabulu eza kaka kopi kole ya monde ya bakoko na biso
Eza, nyonso o kote pa kona soa zala, bango pe basala o ya bango. Kopi kole, basala ya bango. Eba ndeko. Donc, bako kona soa zala ba incarnation na ba reincarnation na bango, paske, to kenda rape to zongaka. Bango pe kuna, basali pe o ya bango. Yango mouni bazo yiba batu. Bango pe ba kenda, pe ba zongaka. Si kwa ba o ya bango ba zongaka na likamuni, kwa ya kusabe ma be. Kotinda kabango na bangomba oyo baba ndokuzwa bato baba ngai na ngomba kuna mutu keza ngo kita frère saliboy ese accident kasi bango bato akote wana ya 14 barrière wana mususu bango musala na bango yango wana bande ko musala bango yango wana to sala bolam pona to kende na kote ba koko baya ko continue basala continuité na bango ya makambo ya mabe na monde spirituel divin ya ba koko ba biso eza pona ko zong se la biso ba incarnation ya malamu na ba réincarnation ya malamu donc tolobia boyeke mutso akufi akosala 27 jours te bandeko akosala 28 jours nde tolobi rotation ya sanza nde tozolandela mokili. Donc, ndenge to pesi ba detail wana nyoso tu. Sikoyo toko yemba. Pona to totala R na biso foto ke musala. Donc, mutu nyoso soka kufi akenda ka place te mutu nyoso. To clôturer na wana mutu nyoso so akufi bandeko aza a place ya okende te mutu nyoso a partir ya singa mutolu na yo mutu nyoso so akufi okozonga bobele pa ya koko ya koko ya koko oyo abandali bota na yo okozonga epa na ye ba koma ba esprit oza a place okende te. Wana yo sotou boulou yeke, wana ya mokile zoro mema yo, o liye moutou a Thompson, yo wana okomi boulou yeke, o kalingi mwa soso fufu. Zela mokolango zoro zela yo, okoye ba realite ya makambo. Oke na wapi? Paske ba singana wa moutolu wana ndenge bazoki, oko zonge pa na bango pa bango ba simbi singana wa moutolu. Ba koma ba esprit, o zonga kaka bobele pa ina bango. Atoza wapi, o nazalaka na Londres, nazalaka na États-Unis, nazalaka, bazo kontrole yo na singa mutolu na yo. Okufi bako zela 28 jours ya sanza, bako zwa mutolu wana ba tourne, ba tourne, ba tourne, ba ningisi, na monde spirituel na bango place baza, bako ningisango apre, e komi chaîne d'attachement, le rekoma chaîne d'attachement wana, nde bako bwaka ba elingi yo, ba descendant na yo nde ba ko bwa ka chaîne wana pourquoi bino ba bandu mitoe koma makasi deja na mtoa Thompson donc et mu chaîne wana d'attachement nde ko ya ko luko place nso za na Londres na Italie na États-Unis wapi chaîne wana chaîne d'attachement o koko na ancêtre na yo koko na yo ko bwa ka pwa yebi ke a kuna basi ba bobi mwana na ngai soki peda na kisa ko zuko zwe soki peda nini soki peda na sardine lié ah asia kangi miso ya ko préparer kaka chaîne wana po benda yo po ko sala nini yo moko bilialia o sala kate mbisi na mai na ibale ya fleuve o lingi ko ke kanga te o lia o zo zela sardine biloko ba kote ba lambio yebite siko koko na ko sala nini ya zana chaîne kaka avanda zana chaîne na ya zo azana musala na ya salaka aya yo ko zo yo lokola pe o bosa na ye o yebite. Oyebi kaka dafalga oyebi dafalga koko dafalga ya batwara kura koko Norvagie koko tonga ya batwana kuna parce que l'air biso to zaiko benga sanza bango ba benga kini na epoko wana lepso to bengi moi bango ba yoko tela biso soleil et la lune et pour nini bongo pour nini bongo kaka o biso to bengi bango sikoyo to kanga bango na makemba
na makemba ndeto yoko kangami yibi ndeni makembe koma nsuzo banane e plante bandeko to sosola to fongola miso soki hotel na mokili hotel ba kopi kole o lobi pendaki nkaka selemeni mama ko konzinga zana resort tika na na banda ko mibenda na kima na ngai donc na yango na kanisi bandeko na nga mwanda mbona pesi bino boyoki solo sika o toko toko sala lo sambo yangu ya nyoso pona ngoma lubansu toemba mwa nzembo nde to sala lo sambo ya kopatela nde kona nga ya bolingo na lingaka e mingi documentation nakati na mupepe mambu mingi kereluta nani lenda simba mupepe na maboko na bwala ya mvimba mambu mingi kereluta nani lenda simba mupepe na maboko beto imba, sepela lelo anzambe, nani lenda simba mupepe na maboko. Beto imba, sepela lelo anzambe, nani lenda simba mupepe na maboko. Nakati na mupepe, mambu mingi kere luta, nani lenda simba mupepe na maboko. Beto imba, sepela lelo anzambie, nani lenda simba mupepe na maboko. Kembo yamvuyamvwe, oyamvuyamvwe, kembo yamvuyambu. Kwisabaka lusa kumuna yankembo yamvuyamvwe, oyamvuyamvwe, kembo yamvuyambu. Bamindele meyoka ya kimpa na kubaka lusa kumuna ya mvu ya kimbo. Bamindele mekanga kimbangu na kubaka lusa kumuna ya mvu ya kimbo. Yeba kongo kwisa baka lusa kumuna ya kembo ya mvu ya mvwe. O ya mvu ya mvwe, kembo ya mvu ya mvu. Kwisa baka lusa kumuna ya kembo ya mvu ya mvwe. Oyamvuya mvwe kembo yamvuya mvu bamindele meyoka ya kimpa na kubaka lusa kumuna ya mvu ya kembo bamindele mekanga kimbangu na kubaka lusa kumuna ya mvu yake bana kongo kwisa baka lusa kumuna ya kembo yamvuya mvwe oyamvuya mvwe kembo yamvuya mvu Kimbangu wiza, wiza mupeva kongo, wiza watu satisa, mupasituni na wiza. Kimbangu wiza, keye mvuluzi, wiza watu satisa, mupasituni na. Kimbangu wiza, wiza ngeye nkaka, wiza watu satisa. Mupasi tuni na wiza kimbangu wiza mupeva kongo wiza watu satisa mupasi tuni na kimbangu wiza wiza ngeyeye mvuluzi wiza watu satisa mupeva kongo wiza kimbangu wiza wiza koko mupeva kongo wiza watu satisa Mumpasi tuni na Toko zala nesengo sena mboka nzambe mukunzi Toko yembela mvuluzi kimbangu jantungu nwa Kimbo na nzambe kembo abakoko kembo ya bana ya kongo Toko yembela nzambe onyashongo yo kabiso Nzambe nzambe ya bakongwa Nzambe ya bakoko Nzambe ya bakongwa
Nzambe, nzambe ya bakoko. Toko zala nisengo sena mboka nzambe mokonzi. Toko yembe la mvuluzi kimbangu jantungu nwa. Kimbo na nzambe, kimbo ya bakoko, kimbo ya bana ya Kongo. Toko yembe la nzambe, pungu tulendo yo kabiso. Nzambe, nzambe ya bana Kongo. Nzambe, nzambe mokili mobimba. Nzambe, nzambe ya bakongole. Nzambe, nzambe ya bakoko. Nzambe, nzambe ya bakongwae. Nzambe, nzambe ya bakoko. Peve ya Kongo eye kopesa sango na batu. Na kombo ya nzambe begize nyoso ezo kangama. Lisanga ya batu wa mabe mazise na bandoki. Kuna ndeba pesa kabe kulusu na bameme. Yeba kandeko e kulusu ele mbwa kufa keba. Keba, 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 keba. Keba na fimbu ya kekele keba, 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 keba. Keba na fimbu ya nzambe keba, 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 keba. Boko sila ndeko keba, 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 keba. Mawa mingi ndeko keba, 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 keba. Keba na fimbu ya kekele keba, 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 keba. Keba na fimbu ya kekele keba, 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 keba. Mawa mingi ndeko keba, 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 keba. Boko sila ndeko keba, keba. Bana ya Kongo e bongi boye bamvuluzi kimbangu babenga kiende mobikisi. Ya mboka Kongo, kembo, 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 kembo ye. Kembo ya nzakomba, kembo, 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 kembo. Kembo ya nzambia mpungu, kembo, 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 kembo. Kembo ya maweja, kembo, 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 kembo. Kembo ya nzakomba, kembo, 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 kembo. Kembo ya mulungu, kembo, kembo, kembo. Nyamuzinda, kembo ya nyamuzinda, kembo, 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 kembo. Kembo ya banzoli, kembo. Wana bakombo wa nzambe, yuka bakombo wa nguya. Kembo ya nzakomba, kembo, kembo, kembo. Kembo, kembo, kembo. Solo, awa toto sae la siko ndeko na biso. Losambo ya protection de mort. Bino, bandeko na bino songi bakufi, bo benga rate. Ifuko benga, yomoko bengi, opesi programme. Basali protection pona ndeko na yo. Yo kuna ozoko, soki o loti, o bengi kaka yiselemeno lobi. Kaka, a loti, aye, aye kopesa, ndengo lobaki. Awa. Vanda kaka nye, etali kaka yonde gonso kutufande la wana. Zela kaka fimbu ya kekele. Awa toye na, balo sambo oya ba nguya, oya ba kuku matatu ba koko na biso ya nguya nyoso oba bandaki, ba sale ki mapota na bolingo nyoso ya nzambi mpungu tulendo, ba yeko pesa biso tozana balo sambo nyoso. Awa lo sambo mogo ezange zate. Voka ngamakana balo sambo na bino wana. Ba demagoji, yako... Ya ko pambolaka soki bo pambola soki nzambe la bino angwana bo pambolaka ye bo continue to ye ko sala lo sambo pona ndeko na biso ngoma o ezali lo sambo pona ngoma lupanzu nzambe ya bakoko nzambi mpungu tobeleli yo na banzela minei. Oyo esimbi mokili mobimba. Na bosembo ya bonzambe na yo. Tobeleli yo nzambi mpungu tulendo ya mbanza velela. Na lombango oya kofongola. Misu ye moweyi. Ngoma lubanzu, koko ngoma lubanzu. Mpona alanda nzela na ye. Oyo ekomema ye na esanga ya bopemi na ye.
koko ngoma lobanzo nantina ete azongi sela biso mayeto siliko zanga koko ngoma lubanzo longola koko ngoma lubanzo nanzela ya milili moyi na yon sakomba wale nkumu olikolo etatola mowei ngoma lubanzu misu na ye mpona na ye ngoma lubanzu mpona akota na nzela ya mwinda na yon zambi mpungutu lendo ya mbanza velela tobengi moyi olikolo tobeleli yo pamba te zambi mpungutu lendo ya mbanza velela opesa kibiso batu njingisa enene ya koyeba esika to wutaka mpe to kendaka lelo oyo lelo oyo ngoma lubanzu yo mei lelo oyo nzambi mpungutu lendo ya mbanza velela yo mei yanola biso mpona toko kisa mokano na yo nyamolo ibanza ndenge e lo baki ba koko na biso ete to wutaka na moyi na sanza mpe to zongaka na bisanga ya milimo bisika toko kende kosala misala ya kofongola misu ya baye batikali na bomoi kati na mokili na makambu nyoso ya bikelamu na nzakumba kamba koko ngoma ma lubanzu mowei kino akutana na bakoko oyo babandaki libota wana ya koko ngoma lubanzu tobeleli yo na mpwasa tika ete bilembo na yo nzambi mpungutu lendo ya mbanza velela elakisama mpona tokundola mabomba mi ya liwa oyo soki ezali mopembo na yo nzambi mpungutu lendo ya mbanza velela te tobengi milimo nyonso oyo elandelaka baweyi na ntina ya kozongisa moweyi na nzela ya bisanga na bango ya malamu olobaki yango ete okozala na biso elongo na nzoto mpe na molimo ntango nyonso tika ete emonana mpe elakisama na kombo ya likunzi ya bomoi bwa seko fulusiki mbangu yanola biso moi mwa lelo na kombo ya bakoko nyonso oyo basalelaki yo na bosembo nyonso tika ete lokumu na bango nyonso molakisama na nkombo ya nzakumba kati na biso bakitani na bino tosengi bokasi na moyi engengisa nzela mpona mowei koko ngoma lubanzu akoma mboka ya bakoko na esengo nyonso mpona kozonga biso ya mbala mibale
excuse kati na mokili to ingela na kimya ko bongisa mokili nanza komba to sengi bokasi ya minzoto ezongisela biso boyebi oyo ekenda kampona to sala na yango misala ndenge na ndenge ya kobongisa mokili mobimba mpe bomoto na biso eko kisama etinda na nzakomba na mokili ya bomoi mpe mokili ya molimo etikala bobele bongo wana ezalaki liloba ya nzambe bomoi bwa seko losambo ya nguya nyonso mpona koko na biso lubanzu ngoma lubanzu tika ete bakoko oyo babandaki libota tobeleli yo koko ngoma lubanzu koko ngoma lubanzu koko ngoma lubanzu moi mwa lelo koko na yo ngoma lubanzu a sili ko ya bisi ako ya bisika oyo yo ozali tika ete moi mwa lelo tozali ko tia na mokolo mwa lelo tozali ko tia nzoto na ye na mabele bozala kolengela ye kino asala banjela na ye nyonso na esengo nyonso kino kokoma omboka bino ya molimo mpona kosala kontinite kokoba misala na ye oyo bosili kobongisela ye liwa wana kaka bino nde boyebi yango tosili kobenga bato oyo basalaka justice bakoko nyonso ya mokano ba oyo balandelaka basila kolandela liwa oyo balandela liwa oyo mpo ete biso tozali kozela bobele bandoto oyo ndeko na biso ngoma lubanzu ako ya kopesa biso na esengo nyonso na yango tokokoba na banzembo na biso mosusu mpona toklotire kilombo kwisa mpe bakongo banani bamona yo bandombe bamona yo kilombo kwisa mpe bakongo banani bamona yo solo bandombe bamona oya ekembo nzambi ekembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo kilombo kwisa mpe bakongo banani bamona yo solo bandombe bamona oya ikembo nzambi ekembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo kilombo kwisa mama nzinga banani bamona ye bandombe bamona yo kilombo kwisa koko mangongele banani bamona ye bamesaje bamona ye kilombo kwisa koko kimbangu banani bamona ye solo bandombe bamona oya ikembwa nzambi ekembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo kilombo kwisa koko mafuta banani bamona yo bandombe bamona yo kilombo kwisa koko kukupemba banani bamona yo solo bandombe bamona oya ikembwa nzambi ekembo banani bamona yo solo bandombe bamona yo ifululenu mala shuma shangu shuma yami kafunga kami kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile azaya itela yashi yuma walingile kimbangu ningi kukula yami ifululenu mala shuma shangu shuma yami kafunga kami mvulusi kimbangu ningi kukula yami kimbangu walingile ngovile kokama keke yuma walingile kimbangu ningi kukula yami mala mvulule chilamina chami mala mala mvulule wayo chilamina chami mala
Mala, vulule, tilamina chami mala, mala, vulule wayo, tilamina chami mala. Onyo kwa maiki kimbangu, pona lobi kwa baindo. Yonda lo baki lo piko na biseza na yo. Tondi meli, bosolo anzambia mpungu. Tondi meli yoyo, bukase ayaya kimpa. Tondi meli, elonga mama nzinga. Tondi meli yoyo, elonga mama mafuta. Tondi meli, bukase ya koko kuku pemba. Tondi meli yoyo, elonga bakoko ya petwa. Tondi meli, bukase ya nzambia mpungu. Tondi meli yoyo, elonga bakoko na biso. Kimbangu walingile, kongo ningi kukula ya mi mama. Nzinga walingile, mama makebango bile koka make. Mama nyamega walingile, mama gotima ningi kukula ya mi mama. Kipanvita walingile, mama nzinga ngo bile koka make. Mala mvulule, tila minachami mala. Mala mvulule wayo, tila minachami mala. Kemba, kemba, kembo nzambia mpungu. Kemba, siwa solo wa kembo. Kemba, kembo, kembo, ni ya shongo. Kemba, siwa solo wa. Zaya oso kembela, ya oso kembela. Babuaba kwikila mzambia mpungu tulendo. O kembo, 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 maweja. Kembo, siwa surwa, kembo. Kembo, kembo, abanzolie. Kembo, siwa surwa, kembo. Kembo, kembo, anyamolo ibanza. Kembo, siwa surwa. Zaya woso kembela, ya woso kembela, babu abagwikila munzambia mpungu tulendo. O kembo, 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 aoni ya shongo, kembo siwa sulwa. E Kongo, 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 mbokwa batwa nzinga e Kongo na beto. E Kongo, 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 mboka batwa mafuta e Kongo na beto. E Kongo, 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 mboka ya kimbangwe e Kongo. O Kongo, Kongo, etonda na nyoso, Kongo na beto, mboka ya Nzambe. Kongo, o Kongo, Kongo, etonda na bomengo, Kongo, na beto, mboka ya Nzambe, Kongo. O Kongo, Kongo, etonda na mbisi, Kongo, na beto, mboka ya Nzambe, Kongo. O Kongo, nzinga, etonda na wolo, Kongo, na beto, mboka mafuta, Kongo. O Kongo ya nzinga etonda na nyoso e Kongo na beto mboka manzinga Kongo. O Kongo yo mboka ya Nzambe Kongo na beto mboka manzinga Kongo na beto. Solo wana izalaki tozali ko tabola mawa elongo na lipota. Ya koko na biso ngoma lubanzu. Solo libota ya ngoma lubanzu toza liko kabula na bino mawa elongo na biso banso ba mesaje toza liko talisa bino ete solo lolenge bosengaki losambo pona ndeko na bino solo ba koko ba bino basiliko yoka lokito oto beti ya koyembela koko
ngoma lu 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 banzu elongo na bakoko nyoso ya peto solo ba matoi na bango esili kofungwa ma miso na bango esili kofungwa ma bazali ko ya na lombango nyoso pona ko protéger koko na bango ngoma lu banzu yango to sengi bino matondo mingi ndenge bo pesa kibiso programme oyo yango tokaboli na bino mawatika ete bakoko oyo babandali bota ya koko ngoma lubanzu bayamba koko wabango na esengo nyoso pe bakomisa ye na mboka ya molimo bisika bivandi bango na esengo nyoso solo lokumu nyoso ezonga na mvulusi kimbangu ja ntungu na kialwenga mobikisi na biso pe mokilimo bimba etika la bobele bongo iloba nzambe bomo ya seko ya ba koko ekotika la seko oboyi ba koko ba biso ba yindo oko beta manafimbu ya keke oswani na Kongo oko kufa na nzala na libumu na yo bongolo meso mwene na kombo ya mulungu abanzoli nsem nzakomba nzambe ya mpungutulendo ya mba na velela elongo na ba koko na biso banso ya petwa mfulusi kimbangu etika la bobele bongo totondi ba koko totondi ba koko nyoso ya mokolo mwa lelo mokolo mwa minei ba koko ya bomengo oyo bazali kosala contrôle na bango elongo na ba koko ya mokolo ya misato po basala ba travaille toujours ensemble ba koko na so ba travaille toujours na bomoko bakoko ya mukolo misatu bayaka ko kopesa mwa ba pouce na bakoko ya mukolo ya lelo mukolo ya mine yango to bengi bakoko na biso ya mukoto tondi bakoko na biso nyoso ya mukolo ya misatu na o ya o bazali ko travailler pona mukolo ya lelo mukolo ya mine solo bakoko to siko sa bino alerte ya to zali ko tia nzoto ya koko na bino ngoma lubanzu lelo na mabele to tondi bino bakoko ya mukolo ya misato na ba mokola lelo o bozali ko travailler totondi biso moko solo bana ya bilaka ya koto ibale oyo bino bolakaka na badongola meso ete bokotinda bana na bino ya bilaka ya koto ibale ba o bakosa continuité na musuni o bino botikaki na musuni yango toye kosala continuité na yango pe totondi pe ba oyo bakotikala na sima na biso bakoya kosala continuité ya kolandisa maya oyo biso tokotika na mosuni totondo totondi mobikisi na biso be moko mobikisi na biso be moko mobikisi ya nkuya nyonso likunzi ya lupiko ya baindo pe ya kili mobimba be moko na kombo ya mfuru sikimbangu ja ntungu na kialwenga oboyi oboyi etaliyo ya yo wangu wana mfuru sikimbangu totondi nzakomba Mungu baba nzem abanzoli chemaonga mbunga ya muzinda ya muzinda mulungu nzakomba nzambe ya bakoko na biso nzemami nzemame etika bobele bongo na kombo bobele ya bakoko ba biso nyonso atondo mingi oni lokwa na kosala losambo ebongi na ngai na betela ye penza azawa zana itala iwa na omuna ye don na betele penda noir et blanc bazomona po ba couleur ekontaka po nde nazo benga ba wei nyonso tu ozomona sikoyo lenga na osalela ngoma losambo ba oyo bazokunda bango lelo mokolo moko na ngoma bango babengaki te bayebi makambo te donc bango mindimo na bango mpe bazo simba benda simba benda bandeko yango tolobi bo botika bamisusu baza kuna bazo kopozaka biso ba question tala ndeko o azo poza ka ba question bon moni biso nde toye toza boye nana akunda ba question na oto tanga soko tanga soko tanga na ideologie soki ya wapi soki ya wapi bomba kuna te ya batu na yo kuna
biso na posa ya ko ko ambruyer biso te na ba question moko ezanga mutu na makolo soto pesi otozo pesa ko ya otuna ba question to ya osangisa biso na ba oyo parce que l'air biso to pesa to robike ba planète na biso ya ba koko na biso to pesi ba kombo na ngona ki Congo yo ye obandi ko pesa o ya yo so be na ndeni o me enseigner ba tuna yo kuna ko ya ko enseigner ngo biso te parce que biso toza deja toza na 4000 livres. Cela veut dire, si on a le bito dans 4000 livres et 444 directions de travail, métier et travail. Cela veut dire, tu as un livre et à loi, 444000 livres et à loi. Tu as un 444000 livres. Donc cela veut dire 444000, on est en généralité. Après, partie dans partie, est-ce qu'on le voit là-bas? Son a dit que côté à pharmacopée, ils ont payé 444000 livres. Il y a pharmacopée. Donc, moi, je vais vous donner un petit livre. Ba 7, ba 72, esprit, il y a 99, il y a Kabola, il y a Bani, il y a. Pour ça, la musique, Keba, je vais vous poser ma question. Il y a Bino, il y a Botangi, il y a Galaxie, il y a Bino, il y a Kosi, il y a. Banda ba sale la ba galaxie wala ba tangi ba ninona oso sale na na monte kuna na kongo ba bi même tongo ba tobola ba batu na yoko ba kongole kuna ba zana izini ya tongo ba tobola ba batu boniko tika biso tozo na makabo ba koko ba opesa biso poto ba ndo kreye ko ya otia biso ba mprema pa ba te tatoyo soki tatao nini wana soki nini wana zana zo ya kuzongi lo kuna na peso susu ba reponse na yo kwa mpuya kate mola kisi mote isango ya ilo ba yanzambe ya ba koko soka zoko te ya ba oba zayi na vision ba tanga ba mona ba ni kwa ka wambuyete yo keba kwa ka wambuyete po to banga binote ba ba disciple ba dongolo mes to banga binote keba na ba question wana zo posera mote so zo te ya yo ya poser ba question buzoba keba to banga binote to banga binote parce que l'air to tcha tableau oko zana continuité te oyo ba nani. Bate ya kiona era esclavagisme wana oza sokipe esclave de maison sokipe de champs sokipe ya wapi okoza na continuité te keba tatoyo okoza na continuité te yo na komela ke kuna bomba matea na yo poto zo na tableau total okoza na continuité bandeko wana za ikaka distraction ya mutu mo boye azo déranger biso donc biso soko yo yo ko déranger biso to ko kende na opo biso to na continuité de continuité de continuité pe to ko boye kende to lobby a to clôturer wa o biso to sala o ba ko ba tikaki ça veut dire mo kilo e ko kufa te e ko li mo te e ko se lo monter mo kilo ko tika bo belende nza kumba kelango biso to sa continuité ba koko pe ba o ba ko yingela na sima na biso ba ko landi sama na molongo na biso ba ko yingela o bako landa o biso to tika la ba ona musune pe ba o bako do to za continuité sur continuité hein to za ba kamna bote ya ba fin du monde ba bla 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 ba la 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 ba tra la la fais attention donc et tira la bobele wana zaki koko nzinga.